la direct nga ya kolanda penza direct nanga fano bosa ndenge vie lito ya bana ofingo oh tout biso ba femme tendance to côté là on a rando obosani wana mémoire moké hein fani yeba ko fana ba ninga hein fani yeba penza ko fana na ba ninga omoni yo comme la fin du monde yo penza zo la kisaka olingo kufela na maboko abatu olingi penza kufela na maboko muntu po tellement osali barando na yo luki partout ti ok no luka bato bana ko benga bato bango moko bana ko enregistrer bango ezaki ndoki c'est la sorcellerie, je suis désolé. Comment ça que tu peux avoir l'audace et benga bato bana ko enregistrer ka bato o bana reposer bango ba question sur bato wana mo zo bosana ke o liana bato wana o melana bato wana o tongana na bato wana. Moi Sandra Jassim oui soko lobi na bato ke na tonga bango oui to tonga na biso nyos tout to tonga na ngana yo fani po muto tonga ye mon côté. Muntu atonga kaye mon côté. Pour Fanny yo côté qui c'est-à-dire na milieu moko bande ko ngai pourquoi na zo sala live oh pour fona pesa bino vraiment hein boule penza ya live oh ndenge na Fanny boyenga Sandra na RO yo na Fanny pe vrai chéri le kolanga bozwana na elongi ya Fanny hein bozwa vraiment na yanga bino bato bo finga bato ba faux compte bo finga bato na soni donc bozwana nu Fanny wana ce qui soit disons moi c'est azanga mbanda nanga vraiment lova ndenge na Fanny boye ah mais on doit s'arrêter là. Nga so na longoli bilamba mais na ministre kuta kolula nga fani yo ministre romona hotel nga sonda so na beti robe soirée na koyi na fête mais fani hotel matin yo kuta kumba talon ola ta talon yo kuta lo kuma yo kolango ka lobia nga kuta na bisala ba défilé na ba podium na lata ba 15 cm par 20 cm na kota na fête pe mutu pa moni pe que oui vrai chéri je suis là na forcer maquillage te je suis là fani botika ko finga bat na soniko. Donc la mouki no la li o la mouka mal mako pour ko ipe na internet ko mo finga bat. C'est pas que ba ninga so ba okipote o mona ba ninga lokola ba yuma na yo quoi. Hein? Fanny na ope son message. Yo ba no enregistrer mère nanga. Na za na kanda na o Fanny na sina lobango na ko selisa ko plus jamais ti mokile ko kufaka. Nga Fanny so na solution père nanga na tombe na ya ko la muka. Nga no to sala ba rando mais a touro Fanny, j'avais juré au tombe de mon père. Oh, ça dit, na tikala ko mona place bakunda ete, na ko solisa ka ote. Rande oh, eza yaba na Suisse, eza yaba na France te, eza yaba na Londres te, eza yaba na Allemagne te, eza yaba na Suisse. Toko sili sango na Suisse. Omoni nde to bandi rande na kati ya Suisse. Toko sili sango pe na kati ya Suisse. Ko luka ba secours te ponga sanda na kweya kanga moko. Na kota kana tembe nga moko. Poto yeba ni Fanny. To uchi na yo ba bene. To koti Suisse na ba 2008 nga na yo. Tokoti Suisse na ba 2008 Fanny. Yo yekara lobi obani ko sala munoko na bato ba yakala na yo permis c'est quoi? Yo kanisi soki lelo za na permis de dobeli eloko. Yo Fanny la kisa na permis de conduire. Yo bakanga na kimo yibi na permis de conduire na ngati. Nga Sandra. O mana okumba na permis de conduire na nga non? Ozo zo permis de conduire na nga ozo kumba. Biso onde to ye na biso sima. Nga na yakana yo na 2008. Oui, Ozana Mikanda. Mikanda, c'est quoi? Mikanda, c'est rien en Europe. Au Outa, on a permis Bewana. T'es même pas suisse. Ozana même pas la nationalité. Mais t'es là d'ouvrir ta grosse bouche là. Et puis, au fond, il n'y a pas de courage. Il y a que côte ça va homme marié. Il y a que côte ça va combo batou. Il y a que panza. Il y a que benga batou. Il y a que enregistré. Tout. Pour toi, ça te fait là. Hein? Bon, tu kanan ko benga ngai. Ngana zana direct. Donc ozawana pour bana ko enregistrer na yo batou donc ezo ça le plaisir na ko panza bango wana déjà jambe koti batige hein donc ozo benda batige donc wana penza do mobali na yo ata zo pekisa yo donc tu t'en fous de ton nom mais yo kutu oko silikila kutu mobali na niveau moko on peut pas se comprendre là parce que nazo comprendre niveau te okomina ngo Fanny vraiment faut luka basali ya Nzambe Fanny luka basali ya Nzambe ngonga na yo ekoki o monika ba jeune na yo wana obandai ko sala ozo sala Fanny ngana bane ko mondo na musika depuis que mère na bino enregistranga depuis que enregistra maman na ngai ngana zalaki capable nga sanda na zo voice na yo na ya maman na yo na ke ne reporter ngo plainte mais je l'ai pas fait mais lelo na direct na yo na lundi direct na yo bien Fanny o chrétien nga makas na ko lakisa o ke ngana yo mate na ko lakisa o ke Fanny o lekinga na mbanga te ngana lekio na mbanga danger o yebinga yanga kutango yaka na vitesse TGV coûte mabe na mbanga danger donc pona kota nanu na nini ngai nazo yokisa nanu voice oyo ndengo obenga ki Angelos ndengo obenga ki bato paradis à l'époque hein Manuela na paradis bazalaki na barando
À l'époque, ne ba finga biso ba femme tendance. Ndenge yo bana ko sala ki ndumba na biso ba femme tendance to côté là on a rendre oh Maria kitoko ceux qui Maria kitoko ya VV. Ndenge apesa baba kamono tu na Maria na Manuela. Ndenge ba sasa yo mututu ayeba. Nana ngwa yeba ngote fani nga kuta sala rando na Maria. Na sala la Maria video na fanda kana ndako na nga na sala Maria video pona nani? Pona yo fani. Mais lolo bosani yango bungi nzela. Kaka Maria wana lisusu zo kumisa yo finga Maria awati. Yo finga Maria non fani mais bozanga audace bo kele bo penza kele ki amitié na bino eza ki amitié te eza ki amitié ki bozo ko mi boma baninga entre bino na bino boza salité hein yo sasa Maria awati nana ngwa yebi yango te ke Sandra Love va saler la Maria live nani ngana Maria esto sola ngaso na sola na Maria te fani eza pona yo hein tant on sasa biso ba femme tendance ba innocente na mi balle na biso à l'époque quand j'étais avec le papa de mes enfants. Bazo sasa biso na niveau moko vous pouvez pas imaginer. Biso ba femme tendance. À l'époque là. Bazwa photo na nga ba finganga déjà na paradis nga Sandra. Bazwa photo na nga ba afficher na paradis. Yo benga Angelos. Angelos a benganga to solo la kitoko. A benga Lydie to solo la kitoko. Oh non to yeba kite boye to solo la to boma ba moto. Mais yo fani o benga Angelos. Est-ce Angelos a yeba ko enregistrer ki? Non yok sana nu voice wana po bato paradis bo yoka ndenge fani wana azo gaze bino ke bato paradis ango ban fani yoka nsi ke kaka yo mto enregistre bato o kansa kaka yo mto bomba biloko biso tout ozana ango ko bosa na teke tozaki na groupe ba femme tendance ndio to bane ko tonga na ko tonga gu surtout na ki amitié ce qui bo tonga gu wapi zela na oyok sona nu voice ya Angelos. Na éviter ce qu'Angelos bato oyo boyebi Angelos bo tinde la live nanga aya ko yo kandenge fani azo sola na azo enregistrer comme ça bat baye babo soto na yo e banda ki kala ki motema mabe na yo ki ndoki na yo ozo lia na baninga ozo tonga na baninga e tout lelo na baninga e sili okomi ko milaxa le kola yo ozo bele la pe Chantal Bola aya ko kotelo na rando za rando Chantal te bimisa Chantal na ba bêtises ce sont des bêtises fani. Et puis, on a mis la paix Chantal que Chantal il passe na yo Chantal il passe na yo te fani boko kanite pendant ni fin sa Chantal Bola boy beso nous to mona rabilo kwa Chantal ti beso nous to bana poto to mona rabilo kwa barando donc yo lingo mi sala netike o mi koti sa Chantal Bola na makamuna yo c'est parce que à côté lo na rando fani o kokani na Chantal te ozo fin sa Chantal et longu dia makasi wana lokola makaku yo kokani na Chantal te fani mais faut arrêter là. Pour que Chantal a vraiment offert à boya kokime, a kokima koyando la mbango. A kokima Fanny, pour que tellement à niveau Chantal, on a niveau Chantal, te Fanny, pourquoi vous se comparez à Chantal? Hein? Mais faut avoir audace, Rolobapé, vous allez pas courage faire Rolobapé que li passe au so mona wapi. Bon mona na wapi. Les landais comme au foula Chantal, comment comme ça Chantal? Au boni au bossani na bala fingaye. Hein? Au bossani Fanny, au moni balobaka esu mutaleki yo kolinga ko djembela te. Ko djembela na siksa Chantal Bola te. Chantal Bola ya azana baba. Au moni paradis azana makambone ya ko gérer. Azana foyer de couple na ye, ana bana na ye, Chantal Bola ko okota kuna bo soto na yo te Fanny. Po makamuno yo moko mtoluki yango. Djembela nde na sima peut-être ya Maria parce que boza bangala ndenge olobaki na ba direct na yo bangala et tout mais Maria pas azoba te Fanny ofinga yepe Fanny ofinga ye archive za so na yo kisi yango yeko yinda pe oyebi nganga na yaka na ngai mobimba ngana yaka mobimba ngana bata mata na oyo ksana ni voice oyo bandeko nanga boyoka ndenge Fanny azosola na Angelos boyoka bana paradis ceux qui bozawa boyoka ndenge Fanny Kembo wana o bozo ki ko tiela ba commentaire o bozo côté là c'est parce que yindeli na ba camarade na ye akomi ko linga atinga mana Chantal Bola po ba côté na rando te nga Chantal Bola soka leki na direct abani ko finga nga sanda na ko répondre po na na problème na Chantal Bola te na problème na yo Fanny pour rendre ze yanga na yo eza yanga na Chantal te pona yebi na ngai mwana batute aza mwasi lokolanga soki atelemi pe na kotelema eza rando na nga na Chantal te Fanny eza rando na nga na yoba na Switzerland toko bundangwa pe toko silisangwa soki toko kende pe na mbila toko silisangwa na mbila Fanny ah oui bon soki toke na mbila Chantal aza na Paris et puis aza nango makambo Chantal te na nango afingi Chantal muntu te pourquoi zo kotsa mwasi ya muntu mwasi ya libala mwasi ya Valère
Moi, ça, ça, bana na ye, à s'équiper, va devoir à bana na yete, à s'équiper, à bloc à bana na yete, à y'a koko taka rando, y'a yo fani, moi, c'est marrant, ouais. Donc, dans ce comprendre, il y a ce aspect, quoi. Hein? Ou là, tu. Zelanan. Bon, Zelanan, bande, qu'on a boyo ka voice, hein? N'est-ce fani, à zo, na Angelos. Angelos, il y a paradis, hein, maman paradis. Bala paradis, boyoka. Boyoka, hein? Faut compte na bino et finga ba master. Si tu bon zélé. Bon zéla nano. Oyo eza fani mutazo solana Angelos, hein. Angelos, il y a Chantal Bola. Camarade de Chantal Bola. Na yete se baza toujours ba camarade bi mais ça Angelos. Donc fani mutabenga Angelos, ça zo enregistrer Angelos. Boyo ka conversation. mais to comprendre ba faut compte na bino et finga ba master. Si tu na kati wana banini siko bazo banda baninga. Hein? Ya. Tamona kotelo ko lobate. Wani za ba faut compte tozala na toyoka na bango teke to bufinga boy busala boy no ba mona makabwele kai ba bato takina ndena ba. Mais ba faut compte na bino boye bien ngo Angelos. O comprendre? Boye to sola na bango boye bato wana bazana sima ba faut compte wana. O comprendre? Non. Boye bisa bango batika. Ko biso peto. Omoni biso hein? To tumbo li binote. O comprendre Angelos? To tumbo li binote biso to santake na Maria. Biso to tumbo li binote même ba faut compte na biso ezo finga binote. Bino siko komi na niveau que ba faut compte na bino pour kingaso na suka wana chef na bino abwa kaka yi chef na bino abwa kaka yi pour na lota na kombo ni chef ya bututé ala chef na bino ngwanga na ngote pour la chef na bino o comprendre siko na ba faut compte wana e komo finga ba master na biso le biso to kotombo ka to po biso to banga binote hein Angelos to banga binote yoka obenga solo la poto obenga fali obanga bino te bana paradis si kwa komo luka bino kanga déjà matinga donc dans na niveau moko ko eza ba foko na bino oboyebi bino boyebi ba foko ti wana meto sola ba visuellement ko mais boyebi qui est derrière ba foko bindango siko paradis a comme na respect kingasa na suka yo muto ozoke na kokommentaka kuna na fani oyoki e olapa ngulungulu kaka bongo ngulungulu kokendaka ngulungulu boyoka wa nanu esili te singeza mulai c'est comme ça oui elle a rien à voir na bagando na bino na bamanuela Master Nabiso, elle a rien à voir. Il y a Finga qui Maria. À reconnaître moi, la Finga Maria. Panitala si mazonga mutua. Visuellement, boy Chantal a yebinga, Bande a yebinga, Maria yebinga, Manola a yebinga na photo na blog to mona na même pas. Oh Angelos, bato Chantal Bola. Bazo enregistré sans le savoir. On se comprend. Nga la soli déjà na batu na fait appel na bino parce que na solo li na bango na yebi se bango ke batika mutsa ba photo ya Sandra. Batika mutsa ba photo ya Sandra za sa c'était bon ba finga nani grâce mbisi ba mutsa ba photo ya Sandra. Ba temporiser. Yonga na bengo na biso ke oloko bo kansana ke ba finga Sandra. Nga mo na sola na Sandra na peut-être boso sola ke zaki Sandra. Na yidi ezaki ko tuyote. Nga na soli na bango ba photo na batiengo karandera de kendara menga esi bango ke non makambo sa eza sante parce que Sandra azana grâce bisque muta ofinga biso eza na Manuela Madame ta
bafinga biso bakomi copine na grâce bango bafinga biso donc totaki malela na grâce c'est comme ça eza bafaux compte bango nde baza no koyesa balongola photo ya Sandra posoti buki kolongoli photo ya Sandra toki en tout cas biso tokotonisa mpe mandoki na biso tokenda ngo kaka bongo tokokota yango tokokota photo ya masa na biso nde mutela na internet kuna ozo comprendre bafaux compte bazofinga sauf elongi ya Sandra elongwami te tipokwa en tout cas biso toko biso kuto fure nga kuna finga nga na faux compte te nga ya na vrai compte nanga pone ba bloquer nga nde sikoyo Fanny siko na bien on soit na ba faux compte moi te o mari di to soit na ba faux compte te to soit na na bino po bino nde ba faux compte wana ko soit na bango bakolo nane ya Chantal Bola biso to yebi ba faux compte wana eza ya bino eza ya groupe na bino ya paradis o comprendre biso siko to soit na na paradis biso to soit na na groupe ba femme tendance ba soit na groupe paradis so ba photo ane longo ete na pourquoi ya so lo angelos na kati nanga na nanga posa so na rebele te ciao ba faux compte à Chantal Boza bokota makamu mbango kaka boy eza ebele na yok salisus parce que fona pesa message na Fanny pona mama bana nga fo balala lobby classe Fanny prise à liboso obosani tango sasa mama paradis obosani tango sasa bato paradis mungongo anani montage to réalité Fanny olia na baninga te ombela na baninga zonga muntu tala sima zonga muntu Fanny oyebi yango bia kina bana nanga surtout na mwana nga na yaka mabe surtout mwana nga prince alinga memanga na liwa na yaka mabe na mwana nga Fanny à l'époque on était des amis non tozaki ba camarades pourquoi ya koleka na live na yo obana olobaki Lydia yebisanga te mais arrête ça pourtant Lydia bane kotonga bato wana à l'époque pona nini obengaki bato wana te olobaki na bango tango Lydia to Sandra amana kotonga bato poto bane kotonga na oui kotonga gu pongai na tongaka ndenge pe bato pe batongaka nga awu ekendanga bongo ponga na njimana nga na banga mutu te nga pe batonga ngati po soki mutu akufa na matongi na mafingo nga sana na tikala na mondo nga na kenda karanga na pola mafingo kola nga te Fanny yo moko lobi yango bien oyoki voice na kolobaki na kotela on a rando à l'époque na Maria eyindaka donc c'est dit ngwaku show na show Fanny do obungi nzela kaka boye brou c'est parce que cuisine o moko boye soki azaka wapi soki na makala soki wapi soki na ndundu soki wapi kuta za kuta na audace kuta kuta hotele makuta ba ex master na hotel moza wana po bana ko gazer bango Fanny ozozo pe courage pour l'équipe que bana ko gazer ba femme tendance mais Fanny mais c'est total pe na réalité mais yo zala ki tendance Fanny ngana telema nana tatalon Lydia telema na kimbinga na ye kaka ozo kumisa surtout kut orine kolobate Fanny yo sasa yekutala ba voix César surtout ça na bimise orine ko petile bino yo kut Fanny aussi ça qui rendre na orine te pour na le il faut aussi ça rendre bino mi balé obosani côté obengati na ba Genève par-ci par-là obosani ndengo sasa orine mozana courage okeno luka orine pas kotelo na rando Orina okotelo na rando te Fanny sili sana no rando na orina pire esprit sili sa rando na orine Fanny singeza mulai to ana ba voice ebele oyeba yike na ngala bimiso voice oya yo na Angelos ya paradis oyeba ki zela nanu lesus nga Fanny nazaka nga très impoli na batu balukanga mama nanga o amemanga 9 mois na libumu na ye ayebi yango bien que mwana nanga soko tumboli ye azalaka très impoli omoni à l'époque tango bengaki mama nanga ye tombaki mabepo na silikela ki mama nanga c'est normal et tant mwana to ako silikela mama na ye singa famille ebenda na kekata na kate pona koza pena mo bazon nui pena mama nanga e ko tombe ko bengi mama nanga et puis boyoka ba ami nanga Fanny mwana wana sadi bo mona munoko songe munoko tenga ma diambe bebisa ye munoko oye tenga ma wana ça alors baba donc munoko tenga ma quoi mwana mosa zakana ba lèvre ya rose mais ya mundu ninga lobake na ki yanka kanisi ke akobangisa batu boyoka maintenant mwana wana akoma na niveau ya kobenga mama oyanga Sandra abanda ko enregistrer mama nanga na téléphone boyoka na oyok sabino
Na oluka voice oyo azui audace ya kobenga mama oyanga. Nga nazaka na buzoba nanga nazana nga na buzoba nanga parfois na yaka pe na ba internet yindi pe yindi poto aba jena. Ekenda bongo na ba génération na biso pe na ba communauté na biso. Po fani nga no to aba na série 8 te. Po yo za mukolo nanga fani. Wa mukolo nanga poko mona déjà na elongi. Ko mona déjà na maboko tout wa mukolo nanga fani et puis c'est vrai oza mukolo nanga. Mais fani na eloko beta ki ça dit ozwa déjà téléphone na yo. Po obenga mama nanga. Oba na enregistrer mama nanga. Fani obeta ki eloko moko okokaki kobeta te. Obeta ki po yebi Sylvie bien. Sylvie azana niveau. Omoni beauté ya mama nanga. Eko lia famille no mobimba. Famille no mobimba. Beauté oya mère oyanga. Ma maman chérie nga. Eko lia famille no. Donc obana na mama na bino tina suka. Eko lia famille no mobimba. Beauté ya mère oyanga. Mais ozozo munokono ya solo wane ya salite. Ozo benga mama oyanga. Au piège les téléphones dingo sala kana bato tout au bana ko enregistrer mama nanga baninga nanga bozela bo yoka fani tia comme na niveau azwa téléphone à piéger peut enregistrer mama mukolo mama abota lova donc abana ko enregistrer bozela bo yoka sikoyo aotobenga susko mama po alobi makambo mama leka alobi nanga siko batuni alobi oyo maintenant abengi mama nanga yebite kazo enregistrer bon mama nanga za danger public la fille elle est très danger public mama oya mukolo o pa koki ko bota ye mais azu courage ya ko piéger téléphone po a enregistré mama oyanga. Pour maman nanga banaki ko pesa conseil na débit. Mais yoka ndenga zo poussa maman nanga po aloba. Non, ça c'est pas normal. Et ça désordre. Mais et là on a encore ça yo za mwana nanga yi. Oyoka na mama kuta oloba ke oza mwana nanga yi tout. Mais azo ko enregistrer mère nanga. Ona ko sala nini? Par le silence. Donc pendant na point na yo na mobale na yo. Mobala ngo kuta respecta ka yetu. Merci vraiment pour la moni ba commentaire boche mais eloko moko na okuye biso maintenant Fanny to kende maintenant na likamuna ngana lobana yo Fanny omoni nga Sandra na fi moko déjà niveau na ote omoni nga Sandra na fi moko te ya chevi na yo omoni nga Sandra na ya na Suisse na tanga na sala 3 heures ya bas études na CPL na Neuchâtel oyebi nga Sandra soki babandi ko lekisa biso na direct ba na sala direct na lopoto o lekate omoni nga Sandra na boti bala mibale tata moko na boti bala mibale tata moko ipina congolais surtout congolais muluba pona congolaise muluba très fier na boti bana nanga na congolais ndengo ofinganga na soni Fanny. Et là qu'on a passé le message, Fanny fais gaffe avec moi. Fais très gaffe. Au monde déjà, yo ozalaka awa Fanny. Awa. Au monde ka ba voice o maman na bino enregistranga. Oh yo enregistrer maman nanga ndenge za boy. Po eza lokolo zo panza famille ya batu. Ozandoke ozankaja mpemba. Eza lokolo zo panza famille ya batu Fanny. Au monde ka ba voice o enregistra maman nanga. Na o ya maman nona ko sanka ngo pe na ke portango plainte. Parce que ça bande organisée. Donc on s'organise qui déjà tika obenga maman mukolo opposer pe téléphone bana ko enregistrer. To ye bien ngo ba article na poto to fana na poto muto ako bossa na règle loi ya poto azate. Oye bien ngo bien. Fanny tango bana makambo no foke na nango tina suka tika ka koluka ka batu ba kote la yo. Po ezo sopa yo. Ezo sopa yo. Yo lelo comme oyeba orine. Hein Fanny? N'habite ce qui orine dans la direct nanga zolanda. Tant on lek non mon cas orine ba respect à l'époque. Oyebiti tant tous en femme tendance. Na ba femme tendance na ngwa finga orine ko le kabisonios. Qui? Na ngwa tiela orine ba statut par-ci par-là Suisse mobimba ba mona qui? Mais au boss na no qui a un Fanny. Wa ngulu wa penza ngulu wa nkele.
Attends, na fiole, on a osé la tolo Blanchette, ma fiole. Autant à Blanchette. À l'époque, tant qu'on enregistrait, ils sont bon, ça n'est. Mais qui relation a bien dégueulasse, hein? Très dégueulasse, hein? C'est ça, là. Hein, Fanny? Ou courageuse, hein? Nana moi ça là qui tout possible, na ça la direct, na ça la orine vidéo, c'était pas toi. Yo te mto tindela direct orine bande ko sel langa. Yo kaka motema moto wou. Ozo benga ngana lidika à chaque fois dans ma conférence. Nana nga mta sala qui sait que na sala la orine direct, c'était pas toi. Lelo nde obosani yango Fanny. Donc, OK na yebite parce que ba délire ba sac hein. Ba minanga ba délire ba sac ezala ba délire nanga te. Wana ba délire étage ya suka la marraine nanga tanga ni kaka penza sac na tolo. Muto roleka te. Po bango nyonso wana ba komo somba ba sac na simalidi. Bango nyonso ba komo somba ba sac na simalidi. Po na femme tendance to yebi muto ko wanga nango azate. Oui. Muntoko wanga nango azate o atelema na lidi na ba sac. Même ata na Suisse bat ba yebi yango. Côté ba meuble hein? Ba meuble côté palais. Lova. Ah oui, ngaku na mema na natif mo oke ponaka ba kitche ba koko. Tala yanga ku ndenge zo dégager beauté. Hein? Lova côté ba meuble. O senti pe ko taper na palais pe o lebi. Maintenant, siko Fanny. O comme o bossa na bulama baninga kaka boye ngulu. Ozwa courage ya ko enregistrer maman o yanga Fanny. O enregistrer Sylvie mutasali yo elo côté. Maman na yo muto enregistrer kinga. O lieu kout o gange la maman na yo, o siliki la maman no. Mais c'est normal yango na loba ke boa kaka ndenge moko. C'est normal na loba boa kaka ndenge moko. Po Fanny mi bali nini oh déjà yo ko tangela ngai oh ça dit pe ko telemi pe o bandi ko tangela ngai ba conteneur a mi bali nga coûte na Suisse même pas 10 hein so na koma ki na 5 c'est normal na oluka chesser à pied nanga mais oui na oluka chesser à pied nanga po ngana tata bana to chikana na bana tout aza papa bana nanga attention na koma obima na monde entier mobimba c'est ma vie po papa bana nanga za wana pas s'équiper na bana na ye po papa bana nanga ko kota na vie privée nanga te ako opesa ngepe ba conseil ton maman bana na ye oui mais o yetali kati nanga i privé nanga papa bana nanga ko te concerné était c'est comme si vie na ye pe est concerné ngate ce qui Fanny so na bani ko tangolo mibali vieli toye o ya a chaki wana na kala vieli toyi o ya chaki wana na baba site wana eza moke Fanny eza moke biso base to yebi biso na yo to wuti na Benin ndengo banda na Benin ti ta ozo kita ti na mabela Suisse to yebi na biso nyoso na ngwa ya suka eza yoti hein dozo no pe na courage pe oleki o bana ko finga bato o ba mabumu bozela na la kisabino photo afani ndenga zala ki tala munene bozela bo omona ndenga zi audace ya ko finga baninga ke bubule bo mais Maria pe ndengo zozala na Maria bon mais Maria pa zala ki nini koloba kutute Maria pa kati ndengo zo finga muninga no mwasi lidi ozo finga ngai ozo finga biso ba mabumu mais Maria zala ki ndenge ni nakala oh tolo ba pe vérité hein ozanga soni pourtant ozo finga baninga ozo finga pe Maria automatiquement tant ozo finga baninga ozo komi finga lisusu yo moko fa zela nanu tala nanu photo no ndenge ozalaka na kala zela botala mwana ngo ndenge azalaka na kala botama matama botala na yebite so botala ye botala mapeka botala tolo yeyo mwana ngo yeyo Fanny na kala ozalaki gu mais aturo pardon maman pardon vraiment zongi sa taboye mwasi nde nzoto mwasi ya poids ya valeur zonga taboye zela na tianini au monde ba archive na oye comme obima est-ce que baki ke bato ba ko nini pe ba photo no tala ndenge ozala tala matama tala mabunji tala tolo tala mapeka maintenant siko kaka yo pe ozupe audace ya ko leka pe na internet o bana ko finga baninga na yo bazaba mabumu bazaboye me o toza basi to boti te toza basi to boti.
Franchement, Fanny. Tala simazonga mutu Fanny. Tika ko lukela batu na ba problème. Po batu wana soki batonga batu wana ozobenga. Ezande yo. Fanny oza panza makita. Oza penza mupanza makita. Fanny. Esopi hein Fanny. Esopi oza penza mutema mabe hein. Oza penza mutema mabe Fanny hein. Au moni niveau comme nango Fanny comme fin du monde hein. Faut lukelonga nzambe hein. Po makambo zo sala ko Fanny eza yote. Lukelonga nzambe Fanny eza vraiment yote. Eza yote Fanny. Luka penza basala nzambe basambela yo. Fanny mukolo wana basala nzambe wana fo ba lia penza ba mela bien. Po sino te attaque na yo ekoku kozwa bango pe. Ozala ba mvute momoko ozala ba démon moko na nzoto no Fanny. Tu peux pas imaginer ça. Pour lève les yozo sala, ozo lo banana ba parabole, ozo tanga kombo nanga Sandra Lydia lobaki, boye, o chikela ki e bébé, mais oh, mais ce baloba soko boti, oko makoko, o fana nandako. Mais j'étais seule. Attaque na chikeli Lydia mwana nanga yaza marraine nanga. Ça peut arriver, je suis jeune, na chikeli marraine nanga mwana na bimi nanga, où est le mal? Pour obana ko kote sa ba kombo abatu na ba live na yo ozwana ope audace ko kote sa ba kombo ya batu na ba live obana ko finga obana ko tailler po ba fo quand ba mono yanke ba mono me soki ba ye ko tala yo boye fara Fanny ba fo quand wana na yebite na yebite o moni ba fo quand wana ba o seko pe ba o seko o monta on sala ba direct no ko kan satene wa o tshelo ba commenter ba o fula ba o seka yo o komi na fin du monde. Semaine au kanga sonda. Semaine au. Neto aboy. Comme yo zo me mabat na police, toroke na ba police bisonios. Parce qu'on enregistre pe maman nanga. Maman na bino enregistre nga. Toroke no resamba. Ah oui. Toroke no resamba. Quand tu cherches, tu vas trouver. Toroke no resamba. Yangonde mbila ko yeba metono nani mutu abandaki. Ko kanisate ko ayi yanke ko leka baninga tu. Nga fani ko leka na ote ko otangela ngo amibali 10 na kati ya Suisse. Oroleka na ote. Po déjà oui. On dehors papa abananga. To umela kwenda vutuka to umela oui. Wana chapeau père à palais o mokil mobimba ba yeba Switzerland. Ba o ba yeba père à palais. Ba le reste wana bazaki ba dienda. Ba dienda. Po sina kabona tota abananga ise normal na moi si. Faut na sala pe moi vite. Oko tangila nga ta 5 te na kati ya Suisse bazate. Bazate. Pona ko tanga ba komo na bango te pona ko fula batote. Mais 10 na Suisse Fanny bazate. Eh ya yo, Suisse mobimba te. Vienne, Genève, Lausanne, La Chaux-de-Fonds, Neuchâtel, Zurich, Basel, Nyon, ba canton ni wana ba Fribourg, canton Nyon c'est la Suisse. Fanny soko za na 3000 balles tel ba canton 2. Toyebani. Toyebani? Maintenant nous avons courage ko leka na live o bana ko taye baninga nga penza nazo lancer challenge na kati ya Suisse nga sonda na ko lancer challenge semaine o kandenge to aboyi semaine o si na raté semaine o ba minanga semaine prochaine on salisa test sida nga sonda na ko salisa ngo nga na ko kende penza na ko lancer ngo direct pour ceux qui na lancer ngo direct na ko filmer boye na tiango na mur na nga ya Facebook na ko salisa penza testa sida nga sonda na ko beta ngo penza video na mur na nga boye testa challenge muntutu asalisa test wana pourtant to koma na ba niveau ya ko soana ya ba rando ya ko kotsa bato photo kende pe na ba niveau tu wana poto yeba ke nani abeba te. Ah oui, c'est comme ça. Nga na ko lancer challenge wana. Et puis na ko tia ngo na Facebook na nga. Challenge ya sida. Challenge vraiment. Donc na ko lancer ngo penza. Boko tosa na discipline militaire. Boko tosa. Po nga na ko lancer ngo. Na ko sala ngo kaka semaine oyo. Semaine oyo toza oyo. Na ko sala ngo. Na ko tia ngo penza. Ngata na sala ba direct nga biloko na bloka ni famille na ngate. Mais yo bloka ba famille ya mobana otu, o bloka bango po bamona bo sorto na yote. Et puis na ko identifier batotu ya barando na kati ya Suisse. Na batotu obo kota ba makambo oyo na ko identifier bino tu challenge ya sida. Na ko sala video nga muta liboso. Na ko kende penza na ko tia video na mur nanga. Ah oui, faut to tambola metona ngo bongo poto yebake biso tuto za ko beba to biso tuto za ko bonga. Po bo finga banonga na soni. Bo finga baninga ba soni na soni.
Et puis, on les canaux, on va en relever. On a un courage. Ah, Fanny. Ce qui n'a canissé les sous-sous. D'un côté là, on a barando. Ce qui n'a canissé les sous-sous. Maria, on a kako kangami, on a comme au tingama. Pour zangi ba camarade. Au moins, il y a une fille ni ka quartier. Au moins, il y a. Au zangi ba camarade. Au zangi ba camarade. Fille ni ka quartier. Fanny. Au tika lisina batute. Au moins, batouana tout. Bato Suisse, boza wa ebele bo mona ba moni bino tu obo sola na Fanny. Bozela. Mokole ko yinde la bino. Ba enregistrement yeko bima. Aza danger public. Danger public. Na ya epa na yo Fanny na lia na mela o ya na pa nanga o lia o mela. To lia ma na banda ko baninga to mela maka na banda ko baninga. Fanny o baby si réputation mo bana o tu pouvais pas imaginer toi. Tu pouvais même pas imaginer. Osa même pas na respect mo balo ala tsa le pété na mo sapi. Osa même pas na respect. Nga kout na célibataire na leki yo kout na maturité. Yo kout obonga kout oza na ndako libala te yo. Obonga kout oza na ndako libala te Fanny. Fallait na aussi li sababo soto na yo avant oza na mo balo wana oza na kati ya ndako. Na ko otanga komba mo balo ya mwana bato te pona linga ke mingi na respecta ke mingi. Mais yo Fanny o baby se réputation mo balo ya mo bali ya mwana ya bato. Et puis papa na yaza mosali nzambe makambo zo sala wana espenza mwasa libala ko koma na niveau ya ko se comporter ndenge yo se comportaka. C'est la honte ça Fanny. Na ebite ce qui famille no penza ba te ya ka osuki ba zo mi tia wapi na ebite so ba ke ko fino wapi na bikoko na bino wana yo moko déjà zo mona déjà longi no ko teza lisusu bien te. Ozo mi mona ndenge mi simbika kokonda. Ozo lisusu wana ozo sala ka munoko makasi. Okoki kote ya mate okoko bima na ba vie ote Fanny kipe mobani na yo ya ndako Fanny nini yango kaka to likolo basala nzambe ngama ko sanda na bala ko bondela pona yo na musike ozo mi belela yo muntu ona omona na sima Fanny nga na lota ona ba rêve nanga na lota ona ba rêve nanga Fanny na mona ona ba rêve nanga yo omoni yo kaka muntu wana ozobelela wana ke na ba fitisher na bino ya Congo te ya Congo c'est normal basa ba kisi ko ba kisi wana ba ukosela kyango Sandra Suisse mobimba mo sa ba kisi ne bon mon ba kisi na bino moko ndenge ko mobimba na poisa okosela nga makambo wati yo Fanny ndeka kozolo ba ke yo ke bana omono omaninga nazanga marote je suis bien protégé omoninga nzambe ona chama bolongo na se Fanny ako confondre yo. Au Monica depuis qu'on enregistrait qui maman nanga. Depuis qu'on côté singa na makambono ya rando. Fanny na bonde la kama bepo na yo. Na bonde la kama bepo na yo. Nga soki na solution ko na ke na se mabele. Dieu me voit na ko solisa ka plus jamais wa mbuma mabe. Wa mbuma mabe oyebi ko fana baninga te. Oyebi ko fana baninga te Fanny. O liana baninga otonga na baninga. Okoki ko zwa sadi téléphone na yo te ko bana ko benga batu o bana ko gazer batu o bana ko piéger batu na ba téléphone tala ba confusion au kotisi awa tala ba confusion au kotisi awa ata coup de serre nanga donette to boyite singa isa famille ya batu isa famille ya batu pourquoi ya ko zwa vraiment téléphone o bengi pe leki ya muntu o finga ya na yeti Ofinga yaya na ye Fanny. Ofinga yaya na ye. Mais ozo pe courage à benga ser donette, ozo ko enregistrer pe to boyete oui. Et baza ba semeki. Et simba te etaliote Fanny. O bonsani ndenge to baneka otongana. Comment ça que yo na baninga botonga ensemble liana ba ensemble bani mais nazo comprendre na bato mosusu o Fanny azo benga bazo yoka lisusu Fanny. Pour attaquer Donette a koki ko manquer lui dire respect. Eza semeki na ye. Etaliote za makambo famille ya batuti. Alors yo tellement zona ki motema mabe bulu na yo opanza bato panza makita. Donc ozupe ba ojongo opanzi na ba stati opanzi bo po ba yoka po ba basala bo opanza fam parce que wana ozo panza ozo tonga te Fanny. Ozo tonga te suis désolé. Donc pour na yo kanisi ke ndengo ko loba bongo na ko panza wana déjà diambe se ezokota donc no fanda bongo ngakora boyo ngakuna o transformer no ko na aza toujours kitoko mais aye écoute mine jeune là ça na mine jeune surtout que mine na ibito sika nika kango mais oza wana kaka o luka batu na ba problème et puis kaka yo pe ozo pe makasi o benga pe maman paradis li passe là sopi
te bimisa paradis na bosoto no fani te bo ayelongi moko te na paradis te na boyango mala paradis botika fani aleka te pardon aofinisa bino mokonzi te même kuta paradis kota ofana wana koseka olobaki me momi abimeli wapi esimba te fani pardon ngala boyango wali pasa na paradis te bokokani te po biso tozawa to bakochi tolandela tout totalaka tout partout po ngana mona rapé ba live pe ya paradis na fana rapé na coach pe mama paradis naza pe abonné na ye oui naza abonné na ye ngana mona ka tout na okota pe na otala to coach ndenge kendaka oui po to aba na Switzerland po to te international po to tala ka makambo te le karana ba media alors ko olinga te ke bo soto na o bandi yango et po ko mo luka mapasa na kala mama paradis azaki lipasa na et bon so on pas ki azaki lipasa no pourquoi o bana ko lobaki bo ayelo côté na yo ki si voice awati si quoi comme oyeba ke bana paradis baza très important et sopi au monde ngo telengani ngo telengani sopi fani salela nga direct tango ko sala nga direct soki na zongeli yo oko comprendre ba prise na ko bimisela yo et puis muntu ako benga ngate na mibali oyo bokoma na basi na ndako na ko tanga ba kombo na bino na ba oyo bande ko kotisa ndenge senda zoke musala fani na ko tanga ngo po yebinga bien nga yaka na vitesse TGV na bimisaka et puis oko sala nga yelo côté o sala nga yelo côté fani po ngana yesu ba tiebiso na terre sur la crimogène yo wana obambaka bato obomina no mutu misu okomo ko soye lito yo sala boite fani na o so beta déjà na na Suisse to yebi makambo wana ti o so beta na Sara na Lausanne kuna liji muta côté la haute to yebi yango bisono to zala kit ba chene muntu nini wana déjà oso beta na Suisse o bato tupi ba fani peke ba omona peke fani atuchi muntu ba jeni lacrymogène wana o beta ba bato déjà na misu bitumba nde makofi lacrymogène te to ba na Congo biso nyonso bitumba nde makofi bo kangani penza makofi bozo bunda bino mibale bat bakota te oso osala ngo déjà nani amonao nani azalaki arbitre qui alors yo baninga ba bundeli na bitumba ba femme tendance réputation e beba ki olikolo na yo fani nana ngwa yebi yango te ba sabola biso ba femme tendance surtout biso ne ba poso mabe ba femme tendance et puis ozana audace de so finga ba femme tendance mais encore ozo finga Orina Blanchette ben oui po biso nyonso tozaki ba femme tendance ozanga mayele wana mayele miki pourquoi finga liso ba femme tendance te lova nini fani pourtant ozo finga ba femme tendance to ko lo finga pe Blanchette o finga pe Orine po tozaki ba femme tendance na la sa archive ndeto bane ko lia to mela to sepela master ata mbonge ye ata bitumbe ye to panzana te fani moi je préfère limbisa peut-être moi Orine ko kena limbisa yo po yo ankaja mpembo wandoki oza penza ndoki yo wa penza ndoki omoninga nazaki na problème na yo te mais ti olingi to koma na niveau oyo depuis que o toucha ki mère nanga fani na lakela ki yo mabe na lobaki zala na kimia na vie na yo to mona zala penza na kimia na vie na yo to mona ko kanisa te ngo o kumisa TikTok ezala ko la Facebook bazabone wana ba yebi yote oza nkoni na miss na bango TikTok ezala ko TikTok sita mondele ndenge to ba Facebook to sa ba direct biso news oya ko kumisa na biso ki star ko mika Beyoncé o ko mika Beyoncé yo pozo ba vie fo ba partager on ba faux compte tout pour ba vie côté lo nana ngwa yebi yo fani nga peut-être na kalata na zana Neuchâtel étoile de Neuchâtel na kala Sandra Love étoile de Neuchâtel ne na zana kala na ba show de fort bongo yo fani na ngwa yeba yo femme tendance mte fuli yo te femme tendance nana ngwa yeba o fani apa kinduma no sala na Suisse nana ngwa yeba vraiment na média ndeto bane ko tambola nana ngwa yeba o pe oza pe na courage pe o finga ba femme te ba tendance ngoni mbazana ngo baba ninga na nganga yo mwasi ngaye love so na ngoni bilamba mobala mo mona ngate na tendance te bon so maintenant live va fani bozo nenga bo sangisa nana ngwa zo bi ma tendance na biso mibale me fani o finga baninga na soni e sopi yo penza luka elongi nzambe luka penza elongi nzambe fani soko betenga direct omoni ya réponse nanga eko yande ya set ya test à sida po likambo no wana pe banda kala soko salelinga live fani ozongelinga na live wana penza ko tina mbila omoni ka bitumba wana obunda na Belinda na nini na bagare tout ndenge Belinda lia o musapi ndenge ozaka déjà na enango ngane na ko kato mekona musapi oyebi yango bien déjà ndenge na lia pe mbila ne chete musapi yeko kende mabe
pour te recommander maintenant mon sika. Tikande baba connerie no wana ozo sala ko kanisa te que ba tielo ba commenter ba partager par-ci par là ba zo ko applaudir yo non. Tika babo soto no wana ozo sala po ezo simbate. Ba bisika nyonso wana okochi po bo sala ba makita na binoto bo alléger. Bo alléger. Fani oza pena mon kinza wa alléger. Wa elo côté Fani. Wa elo côté. Na ya anniversaire na ndako na opesa nga soki sac moko bo bacha ngo na loko. Na kabela ki yango kutu mwana ma Pamela. Na kabela ki yango po defa nga 50 francs nanga. 50 francs nanga petit lelo ozongi sac yango te. Ponanga déjà ole onini o pesa ngai. O pesa nga nini? Po biso no stoke na magasin to ke na koyiba. Ngama ko pe na buka ka. Yo po bane ko buka. Ko linga te to kota na ba niveau mususu Ponga kuto ko lekela ngo finga na kimo yibi to bana okena nzela moko te master to la muka nini master mupila vuvu tokei ko finga muninga na nini ba sak nyoso zo se présenter longola na uchi ko sombe ba couleur belé wana etonda ke ba guti wana les restes ba mbongo ba milangi nana ngwa yebi yango te les restes za ba ya bambo même ba lunette olati wana kimo yibi biso no sokota ba magasin maintenant ko leka na internet ba na mi comme ça soit Versace wana chemise wana mbongo wana euta wapi ya denerd ya denerd na cop ko buka milangi ya bato na mindela kuta ba mona ba rayon na bango milangi zo manquer mais fola yo mutokezo poso ma Versace obosani maintenant zo les capos zo l'accepter dans ba fan ya TikTok star ce qui star à TikTok zoka bina nene ngakutela ka mwasi mina mwa bassin ndenge na oninga na déjà o mona ndenge nzote ninga o senti que mwasi mobile pa osimba pe c'est bon ya yo di kele loko la tige fani ko kanisa te ko yebi ko finga o ya avertissement o yoke mwasi nde nzoto zala no mukeme zala poids mobile ta mo mono a obanga oui bonga na oloba na oninga ne o senti na nzoto na lati ku tsuchete ezate Fani longola nanu mwa nini wana to mona ba papai to ebito so mobana wa melaka nini orosili sango ko dundango awa penza Fani okoleka ta alors tu dois arrêter maintenant tu dois arrêter pona lelo en tout cas baninga na suki wa mwana mwa so Fani na répondre parce que bandaki kala po aza wana po bana ko finga baninga ba mabumu minene to lakisa mabumu non basi tu balata ndenge mo te Fani yo respectera mobana na ote comment ça que moi ça libala o bana ko fana kado o tiki libumu libanda batetu bana ko mona mais non on est où là mobali wana pas zapena famille munene papa ne aza mosali nzambe maman na aza maman ko ba respectera tu dois porter du respect à ton mari Fani comment ça que yo moto fingisi mobano na mbokoyo mobano aza muto alobaka te mobano aza muto bat bayeba te mais ba ça mobano oti kaka lelo Fani ozo continuer ba femme tonoso ba bani ko tinda yo ba femme tonoso ba tinda ko na rando siko femme tonoso panzana banana ngo ba to tindo na rando banana omoni kindoki no ndenge ko mina suka et puis zapi wana ne di kelekele na wana ya Congo wana o akenda na makala wana nanu azwa ki torture penza bien te vie na nga penza kangisa nga ye lisusu akende ko sala ta 10 ans na makala kuna po alapa nuku ta penza matufia makala po aye ba ko respecter baninga et puis yekut aza déjà na elongi moko ekuba lokola basoko ngombe afandi pedo kazapi na audace te refanda ta sala pe ba mikolo pe ba vidéo quoi et puis Fani ozo bossa na pe ke muto ngo pozo be ka pe vie na ngai mulu batalo mais vie na nga mulu batalo leki na yo c'est-à-dire za même pas na audace ba leki mulu ba cher et puis azape wana pas zo gazé pas zo le ba tala makolo lokola nini soki komo nini wana na ko nini yango ngako blukuku matango yaka ma fingo ko banda mais non on doit s'arrêter là Fani et comme nini yango jamba yeko sa ote soko melaka bambuma longola ba to bambuma zonga ta muntu muke Fani pour ça comme na niveau ba internet yo moko mto luki yango yo moko yo kansile nango ako nini yo Fani ya deuxième tour ko na ba kombo ya famille oto ekokota na makambo to bana ko lo basunde ko na short for na kokota ça tout là vraiment je te rassure sala maintenant rando nanga to ko kende nango maintenant kitoko tina mbila maintenant mutako katango na ngana sala lo live okala pona zaki na kanda na ofala kana sala ngo lelo o toucha kinga le sous lelo na live na yo o sala ki nanda kwa Maria o toucha kinga na mayele o chrétien kinga moi c'est intelligente o chrétien kinga na kipa ki te po tanga ki kombo na ngati mais ya oyo ya lelo ya ngonde le baki ke funa cracher yo pona la bien azo mo pépé à la vie que ça soit la dernière fois et la première fois Fani o prononcer kombo na muninga na ote ngana yo to yebanite fais gaffe Fani
zala musika nanga omonika muntu wana ozo mikosa wana mangungu wana na mwana lazima okanga nanga atia tala moi c'est tanga denda ka fo denda fo denda penza ngakutu ba tatouage mona ba tatouage na kitoko tala yo ebima lokola likulusu soki ya wapi wana bakena ko boire so na zamba nini ozana nous dans cette teinture moko mabe to mona basi mususu o senti bon noir kitoko tout afandi mundu moko ya tokos mais yo kutu na ebite lokola na ebite so komoni na ko prononcer sango vraiment bandeko na ngai bato tout oboso na fani bozala vraiment mayele ashibezala mayele na fani pona yebi pe kwa yumate na yebi pe kwa yanke pona yebi ke bozo ko s'enregistrer baninga je le sais zala penza makasi HB Orin zala makasi kote fani azawana a commission chauffeur na ye ok na kozwaka ye botambola ka bosala ka bopo amoni ke kote na biso e kochi mpoka ye kochi mpoka masolo e kochi mpoka ayebi ke lova za lisusu te lova kotambola na ete po chauffeur zala ki ngam na kumbaka fani azana permis te sikwa komo chingama na HB po akenda ko yibaka ko memaka mwana batu par-ci par-là oko dundango fani oko silisango complexe numéro 1 ya yo ya baninga yo zana eloko nini lakisa pe biloko ozana ngo nyonso ko lakisa biso ekimoyibi nyonso ozana eloko nini oko lakisa biso nyonso kota na magazette otaya mais kaka yo mto le kalisi na internet to bana kofinga baninga miyibi o bana kofinga boyo mais quand on gros muyibi eza yo biso toza ba élève obosa ndongo bana ko buka milanga batu na ba période libala na yo obosa ni alors biloko boyo mais to bana ko bimisa ba secret ya kati fali penza soko meki kalisusu na kombo nanga soko meki lisusu na kombo nanga fani ko bossa na teke enregistra maman nanga je le répète encore naza vraiment na elle na yo mto sala seke papa oya ngoko nanga fingama na wabo soto na yo pozo pousa ka motema moto Sandra Chastati Sandra boye tina ki songi na foyer de couple nanga kaka yo fani bato tout na femme tendance ba bien surtout na groupe na biso ya WhatsApp à l'époque tant na zonga na tata bananga kaka yo to zala ki contente te pour dire quoi ndo ki nkadia pemba et puis loko do yebisao fani tu dois faire gaffe sur mon nom pour na obanga ote rando oyo yeko traverser frontière te yeko sukawa omoni mututo akoleka so kombo na ngai en dehors ya Suisse na ko reprendre bango te fani nga na ko yela kaka yo nga bato libanda na ko kipe na nga bango te poto yebani te mais yo nanga to lia to mela to yebani to ko silisa ngo na Suisse mbila muta ko tchebiso ba 100 mètres baninga fani po makambo tango lukaki yango fo koma na ngo peti na suka poko kanisa te ke muta ko banga yo azate pongalo to banana to uta bene kindumbo ozo sala na ba kekene wa bato ba bene wana ozo bima na mobale ya les défunts maman Odette papa Willy depuis na Cotonou oyebi Cotonou Benin oyebi papa Willy azana France oyebi kolo mwasi donc mwasi oya zo faire voyager biso na bapoto fania kena umana mobali na ye na Benin na ngwa yeberte zengeli yakawa yako pointa artiste boza wapi boya na live nanga okosa nini get ni boya même kutna leki no moko mobile kuta yebi yango alors fani tu dois faire gaffe kinduma no bana depuis na ndako ba parents no na Congo ti o memi singa famille e benda na kate ne balwa yekata na benda na kate donc singa ne ya famille ya depuis ndako ti na ndako libala ngakuta ofinga nganduma ngana célibataire nga okofinga ngata ngana célibataire nga okofinga ngate papa fani ofinga ngate en tout cas bonsoir bandeko na ngai bonsoir na suki nanga awa vraiment falende na lokota na moi di kelekele oyo parce que bana mosusu ozomona ke bazwa ba éducation na ba parents na bango te bakanisi ke bato aza wana po bana ko banga po bana ko nini po ya zo komi tia poinde na paradis mais azo yeba te ke biso nyonso to abala paradis to landa paradis azo yeba bango te po paradis azo wana te ka contrôler bato tout balanda ka ye po yetanga kota kana idéologie na azo beta bato aza wana ba obeta ba commentaire mais sans ka yeba ke yemo ko chiffona paradis à l'époque tant to zala na barando mais azo bosana au monde maintenant ba voix sebimi o surtout qui koto zawa na yebite so ozo pongi ba fo compte paradis boyo ki nenga sabola ki bino maintenant kala sikonde muto bongo
Bonsoir papa Paul, papa nanga, papa pasteur, papa fallait na corriger na moi na oyo vraiment moi na moko ya muki azana kati na biso na Suisse ya zo kanisa ka corriger Suisse mobimba. Fallait vraiment na corriger na bete na moi de masasi kota ko zala wana zo bossa na kaliana baninga melana baninga totonga na ensemble ale sikoyo et sili nango ye maintenant comme olinga a monter baninga contre bato mosusu. Donc abana ko benga bato abana ko benga tina ba foyer ya bato ba famille ya bato abana ko enregistrer bato pour apanza bato. Eza kimote mamabe. Eza kimote mamabe. Donc vraiment Fanny okoko kanga te. Omonika muntu omona na simananga. Simananga. Yo luka ki wa finganga papa nanga na. O abokolanga kolisanga isika bakunda e na monate. Fanny, omonika nde na sala ba live wana. Omonika nde na fingisa ye. Ndeka ba loba komona etu Fanny. Omoni kaka ye muto telemelaka yo ki fitichère na bino wana ya Congo soki sirène na yo ya mai ngama ko grand sirène omoni ka muto omona na mokongo na yo o zo belela mina ye bien zala kinga bona lota ona bandoto nanga na zongsela ki yo moto ezanga omoni ka muto no wana ozo lobela kana sima mokongo oh yo fais gaffe de quand je voyais ça je rigolais hein Fanny j'ai rigolé na seka ki penza makasi na kati ndako na lobi ouais yes azomonanga biso na biso toko tout en maintenant ko kanisa te que je suis seul na nzambe na koko oyanga derrière moi o kokanga te ndengo lobi ko akembo nga na masolo la ba kombo ya masolo la solo la ba solo la yo na solo la ka vrai chéri solo la ka vrai chéri solo la ka faute pour a faux chéri Fanny pour na niveau o comme na wa faux chéri pour zo baby ça partout o lingi fion na yo te tika Blanchette Kimia Tika Blanchette qui me olingi ete otonga ye makasi otonga tongo sasa yo kuto lo bakutu fiole faut yo ka sonner na fiole kuta lekio na tendance na musika dégueulasse hein yeso payo Orine kutu yo kutu na Orine boko ozala ensemble te yo Fanny na Orine boko ozala kutu ensemble te na ko kata bino relation wana yo zela kaka Ponga so na liko kuta na Orine ka lobi ata lobi to kuta na okomona biso Fanny yo okodundango yo na Orine kutu boko ofanda ata kutu boyete ke bo bana ko sala ba délire e simba te ko kanisa te pe Orine azayuma ko kanisa ngote Orine ayuma na ota Orine chimba kutu koleka yoti yango nde na bane ko lukanta bino mi bale ko beta na nano rando po masasi penze masasi na Fanny na canapé na omela champagne wana na omona bino na musika aïe attaque goût et puis les ko bana ofinga wa mikolo tu dois faire gaffe ma demoiselle. Bonsoir vraiment ba mi na ngai na suki na nga awa vraiment moi na moi so abanda ki trop kala vraiment pour le moment na fingité mais Fanny soko lekelinga na direct. En tout cas, je te jure, oyebinga déjà, c'est ya maman, c'est ya papa, c'est ya ba tante, c'est ya ba koko, c'est ya ba kokololo, c'est ya bana na sasaka nanga. Na sasaka nanga penza na sasaka. Donc wana ko Fanny luka kimia na kwa na yo. Luka kimia na kwa na yo. Et tant ko bandinga depuis Congo. Oyeti na Suisse. Ozo chrétienga. Ozo banda kaka na mona mokete Fanny luka penza kimia Fanny luka kimia na mutu nyoso poza la bien la vie na yo luka kimia na mutu nyoso Fanny rando eza bien te Fanny rando eza bien te na Suisse okomi seul rando eza bien te Fanny bato tu wana bazana entourage na yo ba okosa yo Fanny ko bosa na te ko ofinga bato wana makasi Kobo sanate ofinga bango. Tozala ensemble. Donc nyonsto o lobby na live na yo sur Lady côté nanga. Ekotite. Poto wane kotonga na ensemble. Wana ozo sala lokolo panzanga na Lady. Ekotite pa nanga. Ekoti o ebimia. Pona nga na zuya mukinza échec 0. Ekotite. Donc lika momo kote okoloba sur Lady côté nanga ina yoko pope babe aloba boyo Lady aloba boye kotanga. Ekotite Fanny. Potango Lydia bandai kotanga kombo nanga on était ensemble lingo yebisanga masa keba na Lydia keba boye donc attends ce ko beti no pe loko moko ka Lydia sanda lo babo e kokota te parce que makambo wana babimisa kango tango ezalaka na effet donc ekotite donc nanga vraiment tu dois faire gaffe
nga baninga na ngai ba minanga semaine on a na test à sida pour ngam na ba challenge wana na Suisse na bandango et puis na relancer en direct lobby déjà na benga docteur nanga na oyebise que Suisse mobima ba chrétien na sida bobo ba ofinga na nina sala test à sida na ko sala ngo na ko tia na miyo nanga bo sutka ka bo mo na test nanga et puis faut ezala ko filmer ezala to cho boyeli biso na ba papier bo cheka ka bo te bo ko trafiquer to yebi makamango bo ko ko trafiquer ngo faut vidéo penza boyozolo bana docteur ti ba ozo makila ba obendo makila bazozo ba opeso boye docteur azolo ba bat ba oyoka na ko sala ngo poto yé baba nana ngo ba muntu oya ko sala challenge wana te c'est kami yebela ami yebela ponga na ko nikango photo za mtona respect baninga c'est pas que ozana foyer de couple no lingo fo mi sa foyer de couple baninga mususu poso ina kanisi lisusu fani soki libana nanga pe koma na ba niveau mususu tu ezayo so samambu yo nazala kaka wana likoloka ke ba rando no ya kala na vielitoi Vielito wana kenda wapi? Vielito étage ya suka, vielito ya kenda wapi à l'époque? Oya bani ko baby sa mibale batu bilongi awa. Na ba homme marié tout. Vielito wana. Biso to kota ba rando wana femme tendance à comment répéter ma bé na katia Suisse, likolo na yo fani. Mais lelo kaka yo muto komo finga ba femme tendance. Kaka yo komo finga nga Sandra. Kaka yo komo finga Lydie. Si qu'on a voice et où tu obimate nde ba kina ko finga ngai na ba bato ya na kota paradis ndenge ba finga nga na ba photo yo muto benga kino Sandra sala kinde Maria video do oyebi ke na kote la ki yo si ko yo wana na Maria oui esa relation na bino moi je peux pas me mêler dedans mais quand même tu dois respecter aussi les gens fani c'est pas que kezonga na Maria pas azazo bate ka fani pe ka boy pa bossa na o sala ya fani Maria pas azazo bate aza mukolote aza yayati fani keba na muto asala mabe achuba otonga ozongola ye keba mutambu kange ya turo okoluka ba camarade o ya solo bazala na yo bakotikala ka susu te pleasure menga kutu ata na oleka fani ata okoyi na mabele ata okomi na suka nga sanda na oleka yo na koleka yo pona niveau to komi na ngo fani na koleka yo ngai ata oza na problème nini wana ya grave fani na koleka yo na kosalisa yo te Dieu me voit là vraiment tanzamba keti na mabele o alobi que pona lu felo contre paradis na pona lu felo pona yo parce que na oyo sali surtout na mama nanga na réputation mama nanga ningo baby sango fani wandoko zalaki mbuma mabe na kati na biso obana ko kosela orine makamo mais vraiment mbuma mabe bimi yo wa motema mabe malgré na koki ko yokisa ba voice o ya fanite po ezana ba kombo ya bato ezana kati ya ba voice wana te yango na éviter na yokisi yango te orine olingo wa prendre pendenge fani abadaki ko sasa yena ba kombo ya bato mais nazo tindelo yango na PV na yo so yoka comme ça bon mona ki amitié wana ndenge bozoza la ki amitié ba vrai ba dangereuse c'est qui pourtant ozo ko milo bake eten keba da orine enregistra bato enregistra biso bobo o comment na niveau o boma na ba relation mususu ya orine yo fani ndoki ba voice ça na o tindela ngo orine akoyoka ngo na sina tindela ngo déjà bato peut-être orine pas yo ngo déjà comme ça yo kandenge obanayi ko sasa ye na simazo ye bate et puis kaka yo lisusu kezonga la orine sopi yo et sopi yo peza orina leader na yo siko omoni ke okomi na suka okomi ko luka o traverser frontière te rande o eza frontière te eza bana Suisse bana de ya frontière ba komona biso na musika faut ba tiende ba commentaire faut ba tiende ba commentaire pour rendre o eza bana frontière te fani te non rande o ye ko sila na Suisse ko traverser la frontière te ko kanisete ke muto ko te lo fani obotama li passa te obotama na elongino wana ekuba wana obotama li passa te fani keba rande oyo ko traverser te fani ko traverser te to kosuka na ona Suisse pota to okene ba tribunal mama paradis ko zala na yete mama paradis chika mama paradis bato abala na ye mama paradis zana mobali na ye chika mwana bato azana ekimia na libala na ye kokoti na ba rande no ya salité te oh ça dit que ozolingo panza lelo mama paradis akomi muntu kaka yo lisusu banako balokela lisusu bato mususu mbuma mabe mbuma penza ya mabe so samambo toko namboka mabanga mabanga esalaka bien Nadège ngoma bonsoir bébé
bonsoir na bino nyonso bato tu balandi ngai Sandra Mbengi Mandoyi mwana o fallait ka zwa moi eloko quoi fallait kana bimisa po apesa nga kanda tango enregistra ki mère Fanny Rose talaka yo étage ya suka un coup KO au monde nge belise bilobele ya kanise ka kopanza libala na yo ta kopanza ya popé Barbie to akolalisa nga KO nga kutu célibataire les guerriers de Switzerland et ko dunda ngo Fanny femme mariée bo sauter belé femme mariée. Tu 3h du matin à la TikTok. Femme mariée, tu 3h du matin, tu t'entraînes à TikTok. Takani, na ba ko ngwa nenga ningisa ka ngolo ko la mutaza paralysé ni abina ngonde ni. Abina ndeni ni taka boy. Ya kanisa nenga sala boy ndoka bonga. Yo, okomi na suka. Okomi na so yo zo lingo kufela maboko ya muntu. Ozo linga penzo kufela maboko ya muntu yanga penza Fanny. Oko dunda ngo eko liyo na moteme o mon motema na wana ndengo komi na suko koma oluka ba rash na batotu na kati ya Suisse o panza Suisse o donc o panza penza ya ko panza o chaboye Fanny o moni motema wana o moni motema no wana ekomi mukie ngasanda kuto ofinga nonga kishita te ofinga ngani ponga na botaka nga bana mibale tata moko ngana bota na ba ekolo mususu te ngana bota na congolais mwana congolais mabele mame ponga na deux nationalités Brazzaville bana nanga ba kati donc ngana Brazzavilloise na kinoise nationalité ya bana nanga na zwango na nko ponga na ko sala pe passeport ya kin pe na ke kin kitoko Fanny na ok kin kitoko oui mais c'est comme ça pour bana nanga baza kati yango de pour te dire que otanga to zana maturité te ozana maturité te Fanny luke longa nzambe tika ko djembela na sima bat ba kote lo rando silisa ngo yo moko ndengo bandaki silisa rando na yo Fanny silisa ngo ngana la Congolia 100% la congolaise na identité na la congolaise 100%. Oui, nana permis F, nana permis de conduire, j'ai une belle maison 4 pièces, naza propre, ngakut Fanny okolekate Fanny. Okolekate to lala na mandako baninga. To longola mandako ba filtre total okolekate. Maman Victorina sasana nu mwana o po ameka kinga. Enregistre ki mama o abochinga. Enregistre ki mama o abochinga attaque na solana maman nangate mais c'est ma mère, elle va rester ma mère. Oui, pour amemanga na libumu na ye 9 mois ti abotanga ce ka longola nganga lova na za na mondo te. Donc ndenge na koma boye na koli boye moi si bon moi je préfère na potani na maman nanga que moi mutu moko boye apotana na maman nanga je vais le ramakataliser mbouleze. Ah oui. Pour maman nanga vraiment le sac au côté ba maman faut respect nga na préférer nga moko na manquer maman nanga respect que musu soit manquer nga maman respect pour a manquer ki maman nanga respect na niveau moko ya jeté pour yete mutu akokai ko enregistrer Sylvie pour dans cela qui déjà na haine na ngo maman boyebi maman Victorine boyeba ngo ba grande grâce ya étage ya suka bato tout bayeba ngo nazala ki na rashi wana ya Fanny mais et ça li bien ndenge na sanzi yango na bimisi yango alors Fanny zonga lisusu na ozelo ya turoko ba se ya ba mama na ya ba papa tu eko betama po yebe ngo bien nga yaka vitesse penze yaka donc meka kaka ko zonga lisusu Fanny ya ko salela nga video luka kimia na bato tu Fanny soko luki kimia te Fanny meka ko zongela nga na live ya turoko na ko fingo mabe na ko finga mutu tu na kolongola mutu te yango nde to koma nango tina mbila po ayi enquêter okosa ba faux compte ba internet wana tika ba faux compte na TikTok wa star to amon kinza po ba yebi to mo so bima mo pepe pulu polo mo so apetara min kinza do ba ko to pom ezo bima do wa eloko te Fanny do bima penza bima na kombo nanga Fanny bima na kombo nanga bo soto na yo sala ngo yo moko sala ngo penza yo moko Fanny keba nanga keba penza na zaki na kanda no makasi penza Fanny keba nanga keba penza keba ngana mwasi te ke na bima ka mi pepe mu pepe mpum ezo bima keba nanga Fanny nga penza partout ba kota nga mais yo te keba donc olinga te to koma na ba niveau méthode ya ba fingo oyo ko mema biso tini fobo ya li fobo ya rando. Donc yango ndi na pesi avertissement Fanny ezala mbala na ya suka ya kokota na ba direct nanga olobela kombo nanga ba faux compte o bozo yena biloko Fanny ba oyo bozo zwa courage pe akokena kota Fanny bo finga bat na soni ponga lova ngayeyo ngayeyo ici c'est lova
coach parole. Je suis là. Ah oui, moi c'est à ton d'appel moi me soutien. Na tchekout ni soutien te. Bon yebisa mutu na bino alongo la ta soutien. Ala tata elamba tay sans soutien to mona nanu liboso na ye awa. Ala tata sengla mo ke ko tcheye plan nzoto poto mona. Oui kenda bongoti. Poto on zo kota la monde rando. Faut la présentable te. Faut la présentable maman. Yo za lokola kubuka, oza lokola gorille, oza lokola ce qui ma commande ni wala tele no makase kuba lokola masoko ngulu. Ozo les capos oza pe wala. Mais franchement, wa courageuse, ozanga soni hein. Ozanga soni ma demoiselle. Ozanga soni ma demoiselle hein. Ngaku na kobenga ko kama demoiselle tilelo mi balaki yomoko. Ozanga soni. Hein? Au boss ndingo na bana o memako na magasin tina bien oyoko bebisa bien na nga magasin nga na bien. Ba coopération nga to oyoko buko oyoko bebisa. Au boss ni luka nga bien na problème ni sune na ko yela yo ni sous c'est deuxième fois ko toka na milia masoko oko toka. Luka nga li sous fani. Nande na ko décrit ba ko bolata na libala na otu e ko yinde donc linga o mi kitisa mobana na ote fani to koma na ba niveau mosusu o ça dit que na mbila ko yako kakola biso. Boni buzoba ko bo soto ya nini? Ba kumisa yo yonde nan oko finga nane ngo muyibi ngana mema na magaza ba mariete ba magaza na nga ba dener na nga ba coopération na nga na ko zwa ka milangi na nga pa fana baye na ndako yo buki tilo magaza tala 30 milangi zo bimana ngo na magaza bato oyo ko bebisa nga ba terrain na nga kaka yo lisusu ngo mo le ko finga baninga o bosa ni ba kopoto bana ko salaka bon buzo bako après les ozo leka po ozo loba na ope ozo pe na courage ti biso ne do kubla ba voti ba ko kanga biso penga la salle prison pour chauffeur hein ok na okangisa biso na dener yote na bana ko pupulo kana minito bon buzo bako fani ba kumisa yo o star ya TikTok star ki mo yibi biso no so na mili ya TikTok c'est quoi fani tala ko zongi sanga na rando oko zongi sanga na rando to koma musike alors keba bima na makamu na nga fani keba na nga na muninga na ote na master na ote ngalo déjà depuis bene bane ko simba te oyebi yango bien tito ye na ba poto e simba karate eloko esala ke to kanga mande bien ba femme tendance oyebi yango fani alors keba na nga po mukolo ko metanga les sous fani soko beti direct na yoko là vraiment ça va péter le monde va fuir mbila mutako prendre la place tout bana ko kenara ba denet bana ko buka yoko to na casier judiciaire ngaku na zana ngote yoko casier judiciaire amunene ko nana ksa nana ngoti na yamba ki yango to makanga biso to makanga na fustu kuna na kimo yibi na permis de conduire nanga na yaka ozo permis de conduire nanga na veveti bikola kimo yibi na yo ozo ke no yiba na magasin na permis amuninga na yaka ozo permis nanga na police ya veveti permis de conduire nanga te qui motema mabe bon mona ke mutu moko bo déjà zana ki motema mabe comment ça kozo ke no yiba na magasin ke no yiba na identité ya moninga alors faut arrêter maintenant fani on a lobby na suki ya kona lelo muko na ko zongela yoko ni mukolo wana peut-être na ko fando lo penza na couper na ko fando lo penza peut-être na soutien na fando lo penza maintenant na live to sala maintenant live ngala yo ya ba soutien comme ça ba mona biso bien neto fanda boy to zolo ba metolo ba mona metolo ba nzoto ngonde ngo mi kumisa o la titala nzoto la bilama minene zo mi djemele lo ko la ba papai moi c'est mon robo ya solo ya salté bo bala ko kota ndako e lumba solo fongala ba fenêtre yo ke ne ko sokola moi c'est mon bo bala tinda ka ke ne ko sokola na douche et puis ozo le ka pe ozo finga pe ba pe ozo pe na quoi c'est parce que ozo mona ke frontière ba ko côté là yo. Ma sœur, grâce à ma robe, il y a mariage. Na mema ina magasin bien. Magasin on a fani na zara na robe wana na okene fundo. Pour photo no déjà on attaque yango fani na kini na état civil na yo. Na okene fundo na magasin wana ya fani. Na kona sa robe wana mo so ayaka ko yiba robe wa. Ayaka ko yiba robe wa. Na ko fundo fani o sutu kaka ba ko fani yo zela. Lukanga bien na problème fani. Lukanga bien na problème wa eloko to mon kinza fani tika ba trafic wana ozo sala na internet po ba to mono yanke ba mono ndengeni non tika maria fana kimi o gaza maria baloba te ke soki bozo bangala soki ndeni boyoka na bino nyoso ndenge moko lo kuta wana okesenga ndeki ya miche po moni baninga o ekoteli mpoka tant que tozala ensemble bana ko solisa maria et sopio tant que tozala ensemble o bana ko solisa batu et sopio moni ndenge sopio comme la fin du monde suka ya vina yo nkaja mpemba nkaja mpemba yo oko suka mabe fani déjà mi suki oko suka mabe yo mutema no wana mabe wana ko ningisa yo penza kingu wana lisusu ko gonfle tina li fobo
ko kanisa te ke ndenge oza wana kozo gaze baninga bakobanga yo po oyebi pe batakon de pointe pe baza oyebi yango pe bien ndenge tozala na femme tendance oyebi yango bien Fanny po lekinga na mbanga te oyebi dans ce qui na dosé babiloko mosusu po ke ba bombe na ko bimisa nanu te po ya ngata ko ya ko regretter Fanny alors évitenga penza na babiloko no Fanny évitenga fele kana bombarder po na zaki na kanda na yo na voix sa maman nanga fele kana bombarder yo fele kana bombarder Fanny on joue pas avec les parents on joue pas avec les enfants na bana nanga na yaka mabe hein na yaka mabe et pour yebi yango bien pe na bota bana kitoko pour côté bana ko to fingela nga na yelo côté na bota ba bogos o pa ko chepe moi ya moi ya suka zemi côté bana nanga ko toucher nga nani côté nga ko Fanny so ba chebiso ya pa mena ba faux compte no ba roboya yo ba roboya o ko leka ti ba finga ngande na soni tikaka ba kumiso me ba ko seko na sima mu Congo oui. Alors tant qu'on sala makamu na yo yeba ko sala makamu na yo tika ko mélanger bato tout na kacha bo soto na yo tika penza ko mélanger alors il y a tout autant dans zonga oko zuanga mabe na ko ramakatelize mbuleze yo na yebi so déjà pona lelo na sukiawa bo umela binonyo suba minanga maman Victorine Antoinette fallait ka mwana no asasa fallait ka na sasa na tika rando mena mwana nanga na yaka na mabe on touche pas ma famille moi Sandra ba finga na bangonga ba sasa na bangonga ba loba nyos ba loba songa mais pas ma famille là vraiment on va aller très loin oui pas de ma famille bo soto nangai bo salité nanga soto na osalango maman nanga zate bada nanga bazate famille nanga bazate mais tant on toucher famille nanga là vraiment na yo karaté pour la gazara mututu na yo karaté pour famille ba sarana na famille te famille aza sacré famille ezalaka sacré famille ba touchaka na famille te pour Fanny te mutaninga zwa misapine wana ya maboko kemba wana te enregistrer Sylvie impossible nazala ki vraiment na haine wana na kingu fallait kana dégager ango donc Fanny keba nanga eza mbala no ya suka keba ba minanga bo umela bino nyosto Sandra Mbengi Sandra me balobi yo moko mando yi étage ya suka ma grande grâce, ma grande Clarisse, de Monaco Macaro, Macaro, grande Nangai Oumela, Karayo, le sac au penza. Papa Paul, vraiment, fallait moi à dégager. Pour que tu pas psychologue, pas battre. Parfois, moi, na mutu, soka za problème, on a haine, on a mutu. Alors que na psychologue, aloba, tu as dégager à comme bien. Donc, fallait qu'à ça, on a fille pour à toucher kinga les sous les lots. Na bana ko kipete, mais à toucher kinga les sous moi les lots, quoi. Donc, il fallait qu'on a dégagé pour na zala l'aise, pour na la na kimia. Fanny soko ye na porte nanga enda ko boko kata na kaliboso porte nanga enda ko. Oko yate au nom du Seigneur. Na za nzambe, oko yate oko lekate. Po na sina mona na ba rêve nanga na sina lota au plaisir kwa Fanny na tout akabino kaka yango de bakoma mona nga na sima mukongo te na komi pembeni na komi pembeni Fanny yo soko mi senga Sylvie pardon te na oyo sala Fanny okozalaka na kimia te po mama wana peta mususu aloba pe mabe sur yo alakela ki yo pe mabe po aza mukolo ozo ko enregistrer ozo publier faut que ba Fanny luka elongi ya nzambe famille no balingi yo te po bazo yede yo te famille na yo balingi yo te Fanny pour comme na niveau ya enregistrer ba mama mikolo o comme na niveau ya enregistrer ba sœur mikolo Fanny okozala na kimia na vie na yo te pour bato zo enregistrer tant ba oyo ka ba voice bazo la kelo mabe ba ofinga yo mabe wana ezo kanga mayo ezo tinga mayo linga ozala na mototo bien linga ozana kimia na Yesu ata ko sola lisona bato wana te Fanny luka kimia na vie na yo luka kimia na vie na yo chika pe ko fingisa mobali ya bato alembi pe ape na famille Fanny mobali wana pas na famille ça suffit maintenant après cela on bon pamba to mi kumisa ka alliance oh babala moi ça zanga mbanda oui moi ça zanga mbanda mais pesa pe mobali no respect le kumu nini wana ozo pesa na mobali na yo moi ça zanga fianta et bon moi ça zanga fianta ogo linga babo soto no ba bala ko kotsa mobali na mobali ba tu parfois lobaka no me ba kumo fingo mobali no chili banda est mobali ngo pa pesa pe conseil na moi si est mobali ngo pa lobaka mais yo mutozo finga sa mobali abatu na muzoba na yo. Alors, baloba ba peso ba conseil mabe. Alinga kakutu conseil te. Surtout ce qu'on peut se conseil à kangel bino ennemi bino nyosu. Na femme tendance to lembaye. Ba rando musus to côté yeti. Parfois ni dia zolo balingi koyoka te. Toko
loba kangela biso bakanda boni na ba femme tendance po alingi to loba to pese conseil te do ya alingi kaka sala ba rando na ele biso to kota na buzoba na ye siko akela ko sala Belinda rando amoni ke biso to koti na biso te ekomi ngambo pourquoi kako luka ka suko za ba problème na bat ba côté la ko siko za le suna femme tendance te femme tendance c'est katani pourquoi on continue ko sala ka ba rando c'est que za femme tendance c'est que yo mto yaka ko bebisa biso fani biso to bato bebisi yo. Bah alors, faut arrêter. Papa abana nzambe ndaza na posa afani. Nzambe aza penza na posa afani faut bongo la moté mais puis ba pasteur o ba ko sambela fani faut bazala ta 1000 pasteurs. Bon, ceux qui ba ko zala ka 10 bango nisi ba ko koya. Po mo limo o yeza na nzoto afani. Faut bazala ta 1000 pasteurs po ba délivrer fani. Ba longo la fani esika o aza. Po fani aza fani o te na yeba yakala. Akomi fani ya fin du monde. Fani penza ya fin du monde. Fani luka yelongi nzambe. Luka yelongi nzambe fani. Bana na yo bana posa na yo. Bana na yo bana posa na yo fani. Bima na makambo ozo luka ba conflit par-ci par-là. E simbate fani. E simbate. O liana ba ninga wana o melana ba ninga wana. Chika bo soto no wana ozo sala wana. Ko posa na te ko finga fami no mobimba. Ko posa na te ko finga mobali ya mama na yo. Ko posa na te ko finga ndekono ya mwasi na chaude fois. Ko posa na te po ngala ko bombarder tout. Keba fani. Ko posa na te toi na tout. Ko bossa na te fani. Ko bossa na te. Alors nga na ko bango te oyebinga bien. Na ko bango te po na zala na kati na bino. Chito uta ba benato ya sus na debine o ba na ko potana na ndeko na mwasi na yebi. Kala fani nga na muta ko bunga te. Na yebi. Do bima na makambo wana ozo sala wana fani eza bien te. Bima na makambo wana leka na live finga nga ndumba finga nga boye muyibi to na oyiba. Finga nga ndumba na koma kuta so mi bal te lokola yo. Jizu kuto otangela nga ngona Suisse te po kokosa. Mi bal o tu na bimana bango pe batangela nga pe bango pe bayoka na bango pe bayebanaka. Mi muntu nini wana o yoko tangela nga o akoleka. Muntu nini? O mona te ke sopa yo ozo meka o créer mezo simbate. O komiti na ba foyer de couple ya bato. Bato o babanda ki amiti na bango avant que tu yo ya poto. Mozo lingo ya ko panza bango likolo ki motema mabe na yo. Ngulu. Et puis ozo mi kumisa bato permis B. Sia permis B. Permis B c'est quoi? Passeport suisse tonine. Aux étrangers. Permis B, permis F. Bah renouveler la une année. Et so pa yo, on a été que simbate. Ou y'a ko soute que la permis B na Suisse. Ou y'a ko soute que la ça dit mi kanda est Suisse. Mi kanda c'est quoi? Ou parler pe mi kanda. Mi kanda c'est quoi pour fani? Mais je so pa yo. Na yo mutoza na mi kanda. Na bato bazana ngote balekyo na vie na musika. Ou on a été que simbate. Ou forcer mes os simbate. Tant on les capé na ba direct. Ça la pe aspect. Ça la pe propre na yelongite. Ou on a to bimi lo la ngubu. Obimi lokola ngubu likayabu. Bo me la bino nyoso ba mina ngana chiki bino check ciao.